Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend ba pays, ça dépend ba heure, ba place nyonso kozwami. Bato tout balingaka Bianca officiel, autrement dit mwana suka famille libota. En tout cas, bokende na mwana suka ya famille libota. Likez, commentez, tia commentaire no vraiment eza ya biso bien. Vraiment biso toyaka na kaka mpona kosala mosala. Actualité nde moto etindaka biso vraiment tosala. Lelo tomoni actualité ya Manikie par rapport akende poto na président Fally, azongi lelo na Kinshasa, toyoki totali direct nde oyo asali. Vraiment na plateau na ngai naza nga moko te, naza na petit Gibson babi. Vraiment ye aza wana mpona koclosir bawarrior, mpona kopréciser, mpona koloba vraiment kitoko epa bawarrior. Vraiment, quant à moi, je dis Gibson, bonjour. Bonjour maman biso Bianca, le promoteur le plus intelligent. En tout cas, poni na santé? Santé eza nango pepeleka bomona tokos ndeti na film. Emonana vraiment tokos, mwana aigle aza aigle. Mwana aigle aza aigle nde baloba. Voilà Gibson, tokota na mama masolo na biso. Tomoni bobeti trois arena kuna, vraiment bato bazoloba actualité eza te. Bon, nga naomeka koloba mwa moke. Bato bazolobake actualité eza te, actualité eza te par rapport à quoi? Bayebisanga actualité nini eza soki actualité ya U Arena te. Kobeta trois arène eza blague te. Nayebisaki bango batia badate ya arena, tondima bango. Fally, nga alobaka, Fally aza suna eloko ya prouver te. Fally aprouva déjà tout. Asala déjà nyonso. Mais arena yango wana échec. Arena échec? Arena oyo etondi plein, tous les trois arena plein ya craquer. Bato moni nde toyamba na mboka na biso. To problème ekozala na mboka na biso, bato bayebaka koreconnaître bavaleur to baeffet, babienfait ya bato te. Ocomprendre? Donc Fally nde aza wana, bato tu bayebi Fally ndenge abanda carrière musique ne ti lelo. Fally apesa toujours na musique ne aza betaka banzembo ya succès. Ese motu aza bebe ya koyebisa ete réunion Fally nde aza wana, a motu ya to ya koyebisa, ya koyebisa ke wana eza Fally, nyonso ayebi Fally. Voilà, eza bon. Biso tomona yango, eza nango bato oyo balingaka toujours kolia, balia toujours na nsima Fally, parce que so batangi komba Fally te, bakolia te, bakolia te, bakolia ni baya eloko kolia te. Baza na baalbum ezobeta na bamarché, bazosala bango promotion te. Pone baza na baalbum, baza na banzembo, pourquoi bazolobelaka komba Fally? Mpo balia. Bayebi ke so batangi komba baleader na bango, bakolia te. Eza bongo. Vraiment, donc tozokoba kaka na émission na biso. Elelo komona lelo président Fally Ipupa na acte asalaki komema bajournaliste, mwa part wana déjà asalaki na bajournaliste, kopesa bajournaliste ba 4 ans, ba 3 ans, ba 5 ans, ba 6 ans. Ntango yo omonaki yango, osaki ndongo ndeni? Premièrement, eza na kozala motema malamu mpona biso obotami na bolingo, amour ya kosunga bato, obanda osala. Intérêt moko? Non, intérêt personnel, Fally, Fally aza motu moko boye, azalaka moto ya baintérêt te. Fally, landela Fally mpe azalaka moto ya baintérêt te. Fally soki azalaki moto ya baintérêt, mais lelo tolobela bo Fally yanga atambola na bave na biso, napesi ye mbote, bave na biso bapopole mopasula te, bave na biso baedi badiata. Fally nga ndotambola na bango te mpo baza bamasa na ye. Comprendre? Donc so Fally aza na bango, c'est parce que ayebike bamasa na ngai akoloba mpe lelo. Bon, na kigande nangaki Fally na otamba bango te, se fana luka bato mosusu na kocollaborer na bango, natambola na bango. Comprendre? Mais asalaki yango mpo ayebi ke aza motu amesana kosunga bato, aza na amour. Comprendre? Lelo bato tu baloba blabla, Fally amemaki bango, amemaki ngandi mpo afingaka motu boye. Fally atindaka motu te afinga motu. Fally atinda ni Jael Show afinga motu. Ezomona na Jael Show ndenge azocracher comment si Koffi Olomide. Jael soki azolobela Koffi, eza lokola ngai na fanati na warrior ti ya lokola namoni motu moko boye adéborde mpo na Fally Ipupa. Nga mo basentiment na nga moko esengi nga aleka na média na recadre parce que afinga artiste na nga. Jamais nakolunga motu, mais ya lokola nde oza wana, oza peut-être na père na palais, omonaka mwa motu mwa babima tofingela otata, est ce que osepela? Osepela yango te, faut bima. Donc ye Fally aza lokola père na ye. Ocomprendre? Fally lokola père na ye na musicalement, parce que Jael Show aza musicien, aza artiste, aza père na ye musicalement. Amoni ke moto azofinga père na ye na musique, faut arecadre. Eza basecret minene bongo, boza bato ya basecret te. Obi normalement confiance oyo président Fally Ipupa apesi, oyo apesaki bajournaliste na bolingo wana, mais bino bozongisele toujours ka choc. Voilà, yango balobaka na monde, na mokili mo faut pas koyeda mpe bato. Seke bolamu zoba. Faut pas koyeda mpe bato, mais soki olobi otala ke koyede mpe te, eza mpe kaka mabe. Na mboka na biso, oyede motu, oyede te, ezalaka mabe. Lelo tomoni Fally amemi bato ebele na Poto, bato ebele baza ebele ya kosala na misuku toyebi te. Fally amemi bango, cela veut dire que est ce que bato bayebi oyo biso toyebi te wana baapporta nini pa Fally? To bato tu balobelaka Fally wana, bafingaka, baapporta nini pa Fally? Parce que Fally azala déjà Fally avant bango baya. Est ce que Fally abeti droit chemin? Nana alobelaka na est ce que bazalaka ntango Fally abeti droit chemin? Ouais, bato ya koféliciter bamare na biso, bakisi nzora, bavie nzora, basala mosala oyo emonana na miso. Nani azalaka tolobela chroniqueur nini azalaka lelo baotia minoko na azalaka moto azalaka te. Donc cela veut dire que Fally azalaka déjà Fally, ni bango bazala bazala te. Fally azalaka Fally, comprendre? Fally azalaka déjà Fally. Nga loba elo moko, baloka baFally baya bato moko boye babengama na mokili oyo. Fally abengama, azalaka star. Oboya, ondima, Fally azalaka star. Fally abengama parce que Nzambe moto atinda Fally na mission na ye, comprendre? Toza eloko esala biso ezaki motema mabe, bahaine moko tozalaka nango. Omoni baguerre ya tomonaka Banigérien babe na barando na bango, omona Wizkid na Davido, mais ekendaka na par rapport ya musique, ezokenda par rapport ya musique. Yango kenda David abwaki mo eloko moko, Wizkid baluka bwaka, ezalaka bongo. Mais biso na mboka biso ezalaka bongo te, ezalaka bongo te. Toujours faut baya na média, bafinga, baloba. Ntangelanga album lokola Formule 7, lelo ekosa une année, lelo une année déjà, toloba une année, mais Formule 7 ezobeta toujours. Baalbum tout ebimi wana, album nini ebeti koloba Formule 7? Omonaki eza te, mais baobendama, bafuti bato na bao, bamesana kofuta bambongo, baleka bamédia, baloba n'importe quoi sur Fally, banda kofinga. Mais biso toza toujours focus na mosala, donc biso toujours nde mosala. Baloba, toanda bango ko soki babwaki biso mpe tobwaki. Donc, ah, ok, na comprendre bino. Donc tellement nini, président Ferre Gola abwakaki Dynastie, donc yango bino bocréer baactualité na bino oyo ya Jael na Manike, bocréer babiloko na bino mpo bonuye kaka actualité. Te, nalobi ya noke no mimambo Jael na Manike te. Nabi ya est ce que artiste lokola David to Wizkid nde aza wana, soki abwaki album, makambo eleka na mboka na bango, bafinga bato, baboma bato, basala nini? Yoka si nzembo David ebeta te, ebeta kaka, parce que na pays nyonso makambo ezangaka te, pays tout makambo ezalaka kaka. Eza sikoyo nini? Kozala na level. Fally ya na level ya makasi ya koloba kutu te. Fally ata lelo alobi ke tomona yango, Fally atiaka date ya concert oyo toutaki na Bandal wana. Fally asali émission lelo vendredi, aleki na média, alobi ke lelo vendredi boya, dimanche concert eza na jour moko, na likara jour moko, bato baya plein ya craquer. Bandal ezalaki polele mpona bato wana bayaki, balobaki biloko. Bandal, nga nazalaki na Bandal, nga akoma Bandal 14 heures, nadia na Bandal plein ya craquer, plein ya craquer. Sikoyo eza kaka ke bato bazoluka, basali mwa groupe na bango na baprésident na bango ya nzala, bazofinga Fally. Tokipe bango te, bakontinue toujours kofinga nde bamesaka kofinga, parce que mafinga lelo esilaka te. Mafinga esilaka te. Motu faut afinga yo na vie, mais ata nde oza wana po ozala makambo, faut bafinga yo. Donc makambo eza silo, faut bafinga yo. Parce que oza makambo eza pa blague te. Makambo eza epa Ferre Gola, makambo eza epa papa ya biso Koffi Olomide. Yango moni bajael bayodembela. Te te, Jael nde aza wana naki Jael. Yebi ke toloba, yebi ke nzembo ya Jael ebeti koleka nzembo oyo na otanga kombo te. Ka nzembo ya Jael ebeti koleka banzembo nyonso, banzembo tu oyo ebimaki bimaki wana oyo oyebi. Soki oyebisanga Jael akodembela motu, Jael akodembela. Bazwi ba bameilleure chemise, batie, bazwi nini, nzembo ya Jael. Naza te mpona kotanga. Nga alobelaka Fally nde, nga alobelaka Fally, nalobelaka suku artiste mosusu, nalobelaka Fally. Ebongo lelo vraiment tokotala mama ya likambo na biso, kotala badire oyo Manike aye nango na TV lelo. Président Fally Ipupa, d'abord nga na oloba nanu, naloba nano na Manike ndambo. Manike, ozosala honte ya bamama, ozosala soni. D'abord oza na mwana oyo aza na talent, obomika, ozoboma talent mwana na yo, ozoboma carrière ya mwana na yo. Manike, il faut avoir de maîtrise. Yebi te koyoka badire Manike azoloba, ye akebisa Fally Ipupa. Ye aloba na Fally Ipupa ke ye aleki Fally Ipupa na succès, mais likolo nango Fally apesi ye visa ya 3 ans. Yango awuti poto, azongi, azosonga lisusu. Nayebi te ntango oyoki bapropos ya Manike bongo. Bon, mpona bapropos wana, Manike amer, mais tomeka mpe korecadrer mwa moke. Nga soki nayebi Manike grâce à Fally. Nga soki nayebi Manike grâce à Fally, comprendre, Manike akosala Fally te, Fally nde asala Manike. Vraiment. Ouais. Donc faut bayebake Fally moto asala Manike, Manike akosala Fally te. Fally, donc Fally asalama déjà avant yaya Manike, Fally de asalama, comprendre. Mais kotouche na bapersonnalité, kotouche bapersonnalité ya bureau Jael, yo na kosambusa tosenge bino na orchestre na bino. Manike, Manike ana mwa di te sur Jael. Est ce que Manike ana aza dibadiata to Manike aza Popol Mopasula? Ana mwa di te. Manike ana ye victime te. Bato baza sincère kolobela makambo eza bato baza na ye victime, comprendre, bato bana ye victime. Manike ana ye victime te. Ya kopekisa Jael ata komba Fally, ye aza nani na ye victime? Babimisa makambo ebele nde bayaya na biso, babureau ya président Fally Ipupa, nde basaka na Jael na bamusicien. Soki alobi, aloba, akomata ti likolo. Nde tozalaka boye, muna moto aka na intelligence na ye. Est-ce ngai na oya na média na nofanda na nobeta mambo ya vie privée motu ya na sens te, ya na sens te. Makambo ya vie privée motu ya makambo na ye, tolobela mambo ya musique, makambo esalama musical esuka na musique. Jamais tokoki kotouche bavie privée bato, comprendre. Jael abima na banana ye mama, eza vie ya Jael. Moto akopekisa, eza vie na ye. So ye moko alinga Jael na vie, eza vie na ye. Ntango yo omoni aza Jael, aza petite sœur na ye, mpani ntango ye amoni ya Jael bongo na mabe, fa mpe nde moto sinon Jael ozosala eza bien te, tika boye, tika boye. Asalaki yango te Paul. Donc azalaki kaka lelo mambo éclate mpo aleka na média, alobaka Jael nde omoni boye, asalaka boye, asalaka boye. Omona teke eza baconnerie, eza buzoba, eza vraiment buzoba. Tomonaki Fally asalaki interview oyo apekisaki bachroniqueur tout balobelaka ye bafilme. Fally asalaki yango te, asalaki yango te, tomonaki. Eloko otala Prince Babia, otala Prince Babia, baintérêt oyo président Fally Ipupa azosala, aza koorganiser ya malamu mpona Prince Babia. Mais komona lelo mama na Prince Babia, niveau azokende na Fally Ipupa, bon, toyebi te. Nga soki Prince, Fally azopesa, azolakisa mwa baintérêt sur Prince, eza mpona papa na ye, non mpona Maniki. Awa mpona Babia. Mpona Babia. Eza mpona, merci mère, eza mpona Babia, eza mpona Manike te, comprendre, parce que babêtises bamère biso basalaka eza buzoba, eza mwa buzoba. Towanda bango te na baécran bo, eza buzoba. Donc soki Prince amérita mwa kozala pembeni na Fally, eza mpona père na biso Babia orepose un peu. Non, c'est opesaki nzoka raison. Mais bave nzoka ba bato moko babandi na Fally, bakisi nzoka babundi babata ya bato bakoloba. Esekisinga bon, naotaloka bave bave nzoka, toyebi biso ti badroit chemin bimi basala badroit chemin beta lelo, toyeba droit chemin eza bave nzoka. Est ce que ve nzoka de aleka na TV, alobake no motuki ngandi kolobela Fally te, asala ngo? Mais biso omona baeffort bave nzoka basala mpona ba f victime lelo, ezala ba f victime lelo, ozomona. Donc bato batika baconnerie ya bamosusu baya chez Fally, abundi nde kutu te. Fally na motema malamu azalaka nango ya kosunga bato, azwi atio wana ale, parce que na Congo moni mona mboka na biso toza na problème moko boye. Ntango moto aya azwa tio wana, eya teka eloko nyonso moto asala, fo yo kozalaka wana, ocomprendre. Nation eza monene ya lokwanga. Lelo naza réalisateur to caméraman, est ce que soki ndeti na otravaille mpa na yo, fona eloko nyonso, voyage nyonso fo tiaka nga etake bacaméraman mosusu baza mabe, ezokoma mboka na biso yango. Non, c'est que man, c'est que Manick de John arrivé à Shell Show, Kisi Njora ndenge Kofi, plutôt ndenge papa na biso, président na biso Fally Ipupa, ndenge amemaki bango na poto, c'est que Manick Esepesi bato mosusu te, bamosusu basepela nango te. Po Manick abengaki yango abe eza humiliation. Basepela nango te. Ahumilie par rapport à quoi? Par rapport à nini? Ye aza nani na f victime? Soki président Edi Badiata accepté, Edi Badiata moto atambola na Fally, donc azalaka à tout moment na Fally, accepté. Siko Maniki aza nani? Mwasa camarade na ye, mwasa bien. Siko na bien mwasa, mwasa eza, est ce que mwasa camarade, oui, mwasa camarade, mwasa camarade apporta nini na effectif? Mais obi vraiment na kati ya F victime na bino wana, basecret eza te. Te. Tout ya bino. Omoni biso, nga eloko na eza otemela te. mingi, parce que biso epa Fally makambo ezalaka te. Bawarrior, biso nde tozalaka bo. Nga na warrior, nga mpena na warrior, nga mpena so bandi nga makiye nango mpena ekule mpena bomona mpena Fally, Fally, Fally. Ocomprendre? Nga na warrior, nga mpena vrai warrior. Je sali mon big boss, masa na nga Westerly. Bawarrior babundelaka Fally. Ese oyoka masa na nga Westerly aleka na TV aloba n'importe quoi? Alobaka yango te. Ocomprendre? Aza warrior, vrai warrior. Ozo comprendre? Donc bato wana tu bazoloba babuzoba wana, biso bawarrior toyaka mamu wana. Biso bawarrior tozalaka ini, tozalaka bomoko. Tozalaka te ke parti bawarrior bakabwana kote, parti bawarrior tokango te. Po biso tozalaka divise te, tozalaka bomoko. Donc alors, ngai eloko na koloba eza nini? Bamare na biso, botika babiloko wana, eza bien te. Ocomprendre? Eza bien te. Biso toza na besoin tozala bomoko. Warrior apanzanaka te, warrior ezala bomoko. Mosusu signification ya warrior boyeba yango, bamosusu bayeba yango te. Warrior ezalaka force. Ozo comprendre? Donc babiloko wana vraiment totia yango aleka, toconcentre toujours album Formule 7 ezobeta toujours, yango wana. E sikoyo lelo, ndenge Manike asimbi vraiment, donc asimbi ye moko leader na bino, otanga azoloba ke aleki président Fally Ipupa na succès. Ntango oloba soki mwana moko no Prince aleki Fally te, tokokende na Prince na Braza, tokende na Braza kaka, toke biso tokatika na ngambo ya Braza. Yo asire mpenaka Prince akotambola mpena nzela, baolande mpe Prince. Totika bablagi ko parce que bongo ye Manike, Manike wana bameme na Côte d'Ivoire, ye bayebi ye na Côte d'Ivoire, bayebi ye Manike. Soki okende États-Unis, bayebi Manike. Totika bablagi. Moi, tout ça eza baconnerie. Ocomprendre? Fally akoma lokola Fally, Fally akoma bokola bato. Fally abokolaka déjà bato. Mpo ozala na actualité, faut lobela Fally, po finga Fally, mpo batala yo, faut finga Fally. So ofingi Fally te, bakotala yo, totala makambo. Ocomprendre? Biso sikoyo nde toyaka nde todéfendre. Ntango ofingi Fally, faut torecadre yo. Nga na warrior, nakolinga te motu moko baleka n'importe quand ofinga Fally, etake Fally alesa yo, Fally akabela yo mbongo. Ocomprendre? Mare na biso Manike, Fally akabela ye mbongo, ye akata laiso, alia mbongo ya Fally te. Ondima ngo te, abi Héritier Watanabe nde moto amemi poto. Te, atika te, atika, atika kokotisa Héritier na baconflit buzoba entre Fally. Ocomprendre? Atika mpena Wata afana na ye na ngambu na ye, aosala misiki na ye na calmement. Atika kocréer baguerre moko buzoba entre Fally na Héritier Watanabe. Ocomprendre? Soki okeba Wata, eza problème te, akende asala mosala. Est ce que eza lokola ya lokola ngai nazalaki naotravaille mpa na yo, nalongwe mpa na wana, kepa motu mosusu, eloko nini wapesenga mpe nafinga motu wana mpona kepe ese mpa motu mosusu? Tomona yango esalamaka nango te, eza nango bashe, esalamaka nango. Manike asala yango, asala yango te, etali biso te. Manike ana eloko aporte chez Fally te, Fally na eloko aporte chez Manike. Fally ana eloko aporte chez Manike, Manike aporte de Fally rien. Kofanda na TV, na média, kolobela Fally to kolobela ete Fally de asalama Fally na Congo, tolobaka Fally. Soki tolobeli ye te, baivoirien ebenge, baivoirien bango babenga Fally yango ivoirien. Balobelaka Fally. So olobeli te na France, balobela Fally. Donc cela veut dire Fally déjà tekama, aza déjà Fally. Oza na décision na décision oyo nani, papa na biso Popol Mofaso azwaki mpona bato tu oyo batiaka makelele na nkomba président Fally Ipupa, batika ndenge babengani bango? Bon, d'ailleurs eza kobomba nanu carrière mpe réputation ya artiste. Comprendre? Parce que déjà, ntango déjà bozofinga, baza bato bazoreflecte artiste, parce que botanga nkombo ya Fally. Ntango lelo motu moko baleki na écran azofinga n'importe quoi na nkombo ya Fally, ezali ya mabe. Comprendre? C'est pour cela que bazwaki décision. Fally, Fally moto azwaki décision wana ke batika kofinga. Ye moko alobaki so bafingaka nga, bafingaka bino te. So moto afingi nga, botika ye bongo. Ozo comprendre? Eza bongo. Donc Fally aza parent, aza parent, aza na famille monene. Makambo Jael azobimisa mpona na papa na biso Koffi Olomide, mutakala na yo bamitakala. Jael asali émission tout presque nu boye na boye, omona ngo. Nalobi wana sikoyo makambo wana, nga so naobi na nayebisa Jael, naoyebisa na TV te. Se fo nakomela Jael en PV, nakomela Jael ke te, tika boye, tika boye, eza bien te. Ozo comprendre? Mais nakoya te na écran na nayebisa Jael: non, oyo osala eza bien te, faut tika yango. Non. Comprendre, faut tozalaka baréaliste. Oza mayele, epesanga mbote Egyptien. Merci. Mona, mutu azalaka na façon ya koréagir makambo na lolenge na ye, ndenge azwa éducation de base na palais na bango. Ocomprendre? Donc Jael, soki aza bongo, eza ndenge azalaka bongo. Comprendre? Ngai na bo moto akoleka na média afingi ngai, nakoleka mpe te na média nafingi ngai. Donc biso tolanda toujours guide na biso. Est ce que biso oyoka Fally atelema ofinga moto? Alobaka kata zoba wana. Tokataka bango toujours, tokataka bango toujours. Nakata Ferre Gola na orchestre. Te, toyebi nga ntanga bakombo bato te. Nga mpena bakombo ya nga, alobelaka Fally. Donc tuna nga nde Fally, nayebisa yo, nga alobelaka Fally. Donc baartiste mosusu natanga bakombo na bango, baza bato na respectaka mingi. Je respecte tout le monde, mais naa mpe na baartiste na nga après. Bon, après Fally, na mpe na baartiste mosusu nalandaka bango. Donc yaloka bahéritier Watanabe, Gogani, nalandaka ye mpe babina file bavena so bina file, nalandaka ye, c'est ça. Siko conseil nini okopesa bamanike na généralise bango tout quoi? Bon, nga conseil ekozala, conseil nango opesa eza ke totika, tozala bomoko, tozala vraiment bomoko, parce que Fally lelo oyo ana besoin te ya bafanatike oyo bayaka baza likolo moko na kati, komoko libanda. Faut ozalaka vrai fanatique, faut ozalaka de vrai, bavrai wana ti bolobaka bavrai wana, moke elasike boalano bavrai te, parce que bolobaka bavrai te aussi, bavrai te nanu badire Manike alobi Manike. Te, omoni lelo boye, ngai nakozala na papa na kati ya ndako, peu importe likambo asali, so papa agangeli nga, ata agangeli nga, ata abeti nga miso ya bato, nazalaka papa na ngai, akotika nakoya te devant bato nano olobaki no. Omoni papa wana te, aza kaka papa. Ocomprendre? Et tant que papa, so papa asalaki erreur, acomprendre ye moko, abiaka te mpe soki nasalaki erreur, abenga mwana, oyebisa mwana, osexcuse etake papa. Mais yo te, mwana okoleka wana olobaka non, ngam nasala ye, osala Fally etake nani? Est ce que na droit chemin Manike azalaka to ata na Quartier Latin, Manike akomela Fally nzembo to apesa Fally couple moko, non, Fally so ayemba wana, olobake non, Fally, ngam nasala Fally, osala Fally etake oleki Fally na succès? Combien de concerts Manike abeti? Akoma mise, ayembaka, Manike ayembaka. Asalaka massage, calcule tire. Ah non, bien, eboni nga ndelaka boye, banzembo mosusu nayoka yango kaka boye. Donc nayoka yango na nzela moke mo esika mo ofandi, oyoka mpe banzembo mosusu ebeta, mais kozwango mpena boye, natiango na telefone na nga, non, ya propre te. Ese nga mpena nafandi mpena na chéri na nga, mpena nafandi boye, naloka banzembo masasi calcule, eza bêtise, eza bêtise. To nafandi na kati ya ndako, na ndako na biso, na bango nazongi na palais na biso, nazwi nzembo mwa masasi calcule, natia yango wana. Eza bêtise, eza babêtise. Ocomprendre? Ya banzembo tokoyoka na bapara, ya banzembo mosusu tokoyoka na bapara te. Ocomprendre? Fally abeta banzembo eza éducative. Est ce que oyebisanga nzembo lokwa mh, otali clip, oluli, otali nzembo ranima artiste na beauté mabutu, osepeli nango? Ouais, ocomprendre? Eza bongo. Biso mpena, biso Fally aza professionnel. Biso tu nyonso okendaka na kiprofessionnalisme. Fally aza professionnel parce que Fally atravaillera na bapro. Atravaille na bapro, mais lelo ka bapro wana nde moto alingi akomisa loko. Te, bato bato bazoloba na internet batravaille pas Fally te. Manike atravaille. Bato faut bacomprendre eloko moko: et y a des personnes balobelaka Fally, batravaille na pas Fally te. Oyo batravaille pas Fally te. Mutu moko afandi na ye, basentiment na ye, adame na tondi, ameli bankoi, aleki na TV, andi kolobela sisa Fally. Eza mama mabe, eza basentiment na ye. Ozo comprendre? Batravaille pas Fally ta. Fally angaza, Fally angaza chroniqueur moko te, chroniqueuse na Congo alobelaka ye, baza te. Bango tu oyo omonaka wana baza te. Na ntango délégation nakende na bango Europe wana, ezali kaka kozala reconnaissant. Fally amemaki bango parce que baza bafanatique, baza bawarrior, baza bawarrior nde Fally amemaki bango. So baza bafanatique ya Fally te, Fally angama bango te. Napesi ve na nga Alex Wech, napesi bamboti. Te, eza question te bafingelaka mono bien. Est ce que motu nini yango akolinga Fally? Aza responsable. Fally aza na bana, bana Fally balandaka baémission, batalaka babiloko wana. Est ce que Fally akotinda motu kende fingelanga kingani na leven? Fally nango lelo, to toloba nano niveau Fally aza nango lelo na Congo, moto aleki aza te depuis misiki ya Congo eba. Ah, Fally Ipupa aigle te te, esali nga mpasi, esali nga mapasi kobanda nayebisa Congo, Congo, ah, mboka na biso yango. Président na biso Félix Tshisekedi Tshilombo aza président moko alingi mboka na biso mingi, mais bacongolais balingi ye te, to balingi mboka oyo te, bana bolinga mboka oyo te. Lokola président Fally, bato balingi ye te. Fally alingi bato mingi, mais balingi ye te. Donc comprendre, Fally alingi bato mingi, mais balingi ye te. Ya lokola lokola bato namona lokola balianza. Est ce que lokola lianza ofandi ofinga Fally, est ce que ofinga Fally bien? Est ce que Fally, est ce que yo niveau Fally aza nango, yo oza nango? Omona, eza babêtise, eza babêtise. Ozo comprendre, eza babiloko na mboka na biso. Faut gouvernement ameka un peu kolandela, parce que biso toza jeunesse, toza bana bazoya. Faut toluka kotia bana mwa matière moko na kati ya motu na bango bakokola. Non, so ntango bana bakokola, matière moko boye ya bien te, ya kofinga, yebisa ngo mwa teke todétruire génération ekoya. Ozomona, eza propre te. Donc nga na kosenga nga na bawarrior nyonso ya monde entier, toconcentre toujours album. Album yango eza na marché, ezobeta formule 7. Donc commentaire ebimi eza te. Voilà, merci beaucoup. Tobandaka, tokoma vraiment na suka. Quelques dédicaces et puis numéro ya téléphone. Wa napesi mbote na nga na Anthony Mufasa, napesi mbote na nga le grand réalisateur Jared Dadju, et je salue aussi mon frère Tembe Manassé. Napesi mbote na nga na Laetitia Nzonzo, balobi warrior, ye mpena warrior. Ntango oluka so bawarrior ya loka ba Laetitia Nzonzo, bato mpena ntango fala fala beti oyo na Pullman baza wana, oyo fala beti oyo ba Laetitia Nzonzo. Voilà, napesi oyo bambote ebele. Et puis napesi mbote na ngai na mama na ngai nalingaka mingi, mama Nancy, donc mwasi kitoko. Napesi oyo bambote ebele. Donc voilà, mpona numéro so bacontacte kaka sœur na nga Bianca, okozwa banimero. Voilà, tozalaki vraiment comment? Sans oublier, nabosani kaka motu moko, ve na nga Popol Mopasula. Wabi lelo soki oza baidéologie ya boye, eza grâce bave na biso. Mpo nga mpena nde na boye nalandaka bato mayele, parce que kota bave so okomona jamais Popol Mopasula aleki na TV afinga motu, asala yango te. Comprendre, biso sikoyo toza bato tolandaka bango, tolanda nzela na bango. Donc ti lelo naya na média boye, eza Papa Edi Badiata. Bapère na biso baedi Badiata. Notre honorable Papa Souleka. Voilà, Papa Soule Kauka. Voilà, baza ebele, Papa Soule Kauka, bapatron. Comprendre, balenza bana batante oleka bamédia wana. Donc biso toya bato moko tokolandaka baguide wana na ye moko ye mei Fally Ipupa. Napesi mbote mingi na mare na biso Nana Ketchup. Balobi mwasi oyo akimisaka bambanda, mare na biso Nana Ketchup, je te salue. En tout cas, yango wana. Voilà, merci beaucoup. Tobandaka mpe tokóma na suka. Vraiment, nazalaki na Gibson. Oyoki mwana ndenge alobi, vraiment alobi vraiment malamu. Maniki, eluki ochange, otala carrière ya Prince Babia te. Prince Babia otosita na Vodacom, abima mpe na baplace moko ya ata ba troisième, 4 so deuxième. Awa Prince Babia otobima deuxième, mais Prince Babia aza na featuring ata na motu moko te. Maniki, tala place okunda mwana Prince Babia. Lelo président Fally Ipupa atalabi te, ifo namema mwana na récompense mwana oyo aya te robe. Manike, mpo na yo carrière ya bana, oyebi yo osunga bana o te. Manike, osunga bana te. Manike, osunga bana te. Okoma osalela sikoyo sentiment. Yoka nti lelo soki Prince Babia, lelo président Fally Ipupa abi alingi ye te, akepa président Ferre Gola abi alingi ye te, akepa président na biso Héritier Watanabe abi alingi ye te, mpo azalaki déjà kuna, déjà bamanka mpe déjà nani oyo président na biso Héritier Watanabe. Yaya boye te. Manike, luka carrière ya bana ezala bien, luka carrière ya Prince ekende bien. Osala mabe, osali vraiment mabe, kitoko te, kitoko te. Yo kende oloba na président Fally Ipupa, nalobela Fally Ipupa, naleke na succès. Manike, yo na moment oyo eleki Fally na succès na nini? Eza bien te, eya kitoko te. Otala personnalité ya moto te. Moto lelo arécompense yo. Manike, combien d'année? Manike, combien d'année oyo ata braza pamba ya mosu omoni yango te? Momoni lelo poto grâce à Fally Ipupa, aza reconnaissante, eza bien te. Donc en tout cas, vraiment, bolike, bocommente, bolanda émission, tia commentaire na mwana suka famille libota. Vraiment, ekesala nga na bino vraiment bien. So sepene émission oyo, kokanga émission mpona moko te, partage yango mpona bawaria nyonso. Tout vraiment, tokutani à la prochaine occasion. Bye bye.